likambo ezali awa congolais nyonso oyo ayebi ke asalaka kopi ya moto lundi so na province lundi ezali na commune so na kati ya capitale lundi toali na gouvernement kuna epa ngobila congolais nyonso oyebi ke asalaka kopi ya moto tokende ti epa bureau ya ministre ya affaire ya transport na epa ngobila epa gouverneur likambo eza nini bamibeko babimisi wana eza mibeko moko ya trahison mpo bamonake peuple totomboka na kiletanga félix azwangambo omoni pouvoir ya félix biso mpe tosi osidi ya mayele tokotomboka te tokosika mpe te mibeko wana tokokende ti na gouvernement kuna tokotika memo na biso nde balobi $20 mpo na biso peuple toyebi ke non eza droit ya l'état ifu moko ekota na kati ya kese ya l'état biso bakopela moto to proposer au moins $5 kita nakosi makambo ya $20 wana papa toboya yango biso peuple biso tovote bino biso totie bino liboso mpo bolobela biso soki bokomi ke kosala ke non mpo peuple totomboka toboyi makambo makili eza gouvernement ya kabila eza félicité biso tokende nde kodeklare droit na biso ya peuple toboyi makambo ya $20 peuple baboyi bakobe baboyi tokosika te tokobunda mpe te nde bino boobongisa mibeko na bino keno mpo bango batomboka tobeta mase makili etomboka comprendre déjà mais esalanga mpasi mingi neti mamo oyo balobi ya bamontant faux identification $20 soki osala Kinshasa mobimba 500 soki $10 eza ebele nayebi te monsieur ministre wana so aza na bandeko to gouverneur ya ville na biso soki nayebi te so basala mamu wana alali na mbetu na mwasi ne mama lelo fo na matisa bata moto fo barestolement na boyela biso yango te eza mpasi mingi papa olobi mamu ya badistrict o monta fo abula na district na ye neti ngai nasaka na bandali nakangami na Lukunga nakangami na Ngaliema nakangami na Kitambo siko ngai bandali na Kitambo bato loko basala na Kaluka basala na Ngaliema tokotsaka bato Kaluka bandali siko na moto tokotsaka bato Kaluka bandali bongo oyo eza na district ya Lukunga oyo eza na district ya Funa siko mwena kota bongo eza te mutu aoye wana aza na oblige fasoka moto na Funa pakotsa na Lukunga na oyeba te osi loko ngaba na makala etalani bo baza na Funa na Lukunga na Muamba so mutu aza na Muamba akokota nini te eza na sens te osi loko mutu aza na Kasavubu aza na Funa moya kota na Lingwala eza te po Lingwala eza Lukunga omo eza bêtise po mutu mutu aza obligé fasoka moto po taxi nesi biso na bandali bato autaka GB bakotaka na moto bana taxi kotsa bango GBT GB eza na Lukunga bandali eza na Funa eza bizarre na ebite so ba raisonner ki on neni fa sala mamu na bango mais le roi mamu ya identification $20 papa $20 ngo ba oloba wana eza ba buka ngo na nzete beni en plus Kinshasa mobimba $500 papa na ngai $500 rebele mono $500 pas même garantie ndaku ba garantie ndaku komi ba 6 mois ba 3 mois yo ba $500 combien on a zoaka na bomba combien la futa ndaku mai combien na futaka basala bato moko boye toboko finga bango toboko loba mabe mais bango moko allez-y comprendre ba raisonner avant basala makambu ba raisonner ba benga ba président ba nini botuni bango ba roloba boyebe en plus on va lundi mais lundi wana bato moko bimisa ngai na shidoka ensemble papa tokamo tofandika boye toyoka keo moto avesala fo ezala na mikanda ba osoma ngo $500 moto comme na limite bato babula kingasani basuka na kingasani bato babula limité basuka na limité bato babula nga basuka na ese transport banda bakoko na biso ezala bongo mukoloni ni ote bandi sika papa moto nga na babula nango na somme ngo 80,000 na soma mukanda ya $500 siko pona sana ne na suka ne na foyer na ngai to bongola bana na ndako to tangisa bana to futela bandako siko na ba tracasser ko ekomi makasi bo to ke sima machete to kanga ba nzela to ndenge yango na sengi ye ministre transport ye gouverneur de la ville aza mutu lokwa biso bato avec la biso mawa
azongisa motema nafingi ye mpo nayoki kanda oyo asali oyo nafingi ye mais ayokela biso mawa aréduire baprix na ye wana ya bamikanda na ye wana tosombango ata na $5 mpo na ngai toza na kanda makasi ya ministre provincial Amusu Mbokoso asali eloko moko ezosala biso soni d'ailleurs ayaki koflate biso au début to vote ye po azala ministre akomi ministre azozwa courage ya ko se permettre kolobaka ete moto ndenge eza boye po etambola na ville province ya Kinshasa il faut tofuta ye $500. Imaginez-vous na qualité ya moto oyo ya 200 000 nakende osomba mikanda ya $500, ça vient d'où? En tout cas ngai na lobi boye ayeba ke bandeko na ye bazalaka na masina na mama yemu tomemaka bango na moto bayaka na ba retard mwasi na ye na bana bavanda na Avenue Kivu kuna na Mikondo ayebi bien toyebi deja ndako na ye tomemaka bango aluka problème na biso te asala makambo na ye po ye moko abotamaki ministre ye moko te revanche ekozala mabe mpo na ye ekozala mabe po toyebi ndako na ye tomemaka bana na ye tomemaka basi na ye epai na ye eza na Kivu kuna na Kivu na quartier Kampani arema tamba okoti Avenue Kivu nde epai na ye epai na bango eza na mama yemu na masina bandeko na ye bamataka na moto lere bayaka ba air tardif ayebi bien ye moko kutu azalaki komata moto avant azala ministre mais alongola lokolo na ye na makambo azoluka awa pour votre savoir avota ta faci te alingi kobebesela faci mpo nani biso nde tovota faci nde tozoloba kambongo na biso prouve bango tete aza rien Ils manifesté na motema mabe oyo bazotyela biso bamota mponani premièrement biso bazoyebisa biso na banini na baradio na bango tofuta $500 ya moto mokanda yango bapesi kombo te o bofutaka bon nalingi natuna motuna bao na ministre alobi wana kechi yango moko etekama $4000 basombaka mikanda $320 mikanda tout ya kechi eza $4000 mais moto eza na $1000 tofesaka 12000 mais bazoyebisa biso tosomba mikanda $500 par rapport à commune solo lingi basomba bongo bazwa mpe kechi batyela bango bacommune kechi oyo eza na commune ya Kalamu ebuda commune ya Kalamu oza na limete ebuda na limete wana tondima bango mais ona comprendre eloko moko eza nini décision na bango eza nde lokola bayebi ke motard aza député aza motard ya UDPS yango nde balingi batrahir président de la république po tosilika toluka bato moko botoloba na nzela batindela biso bainfiltré baza baloba oyo UDPS tala ndenge asali po lelo balobaka motard nyonso ya UDPS mais biso to ba UDPS to peuple congolais tozoloba par rapport UDPS opesaka ngani opesaka ngai eloko te loka Félix ayo awa biso tokoboma mpona ngai na makambo nyonso oyo lega ya olobe ya kolobe eza kake papa ngobila so papa ngobila aréduire makambo na yao sa biso basikile tosepa na biso nango te mbongo yao sengana je ne sais pas mbongo wana opesa euta wa biso mona motongo tosala no bo moto zo ede batu na Kinshasa transport moto ede batu na Kinshasa soki ngobila ko moluka cha biso panzi likolo tokene parce on a tokene onga na ngo lobaka yango oku déjà okutana déjà ndambu tana neti moto obo $500 oh moto ke pesa ça oyo ko sala problème ke moto na $500 oh moto 500 yango soki boye ata soki 100 000 francs congolais ata 150 000 sombi yango na ke vous